Afrodialogue.com. Fali Poupa, bonsoir. Bonsoir. Environnement des abois, tous abois réalistes. Et là, tu te dis quoi? Quand tu viens pour livrer ton concert et que bande konor ba congolais, misu baza d'accord, te baza prêt à kouboma na mukolo na bokomo na toula kisabino. Fali ya ko prouver biso. Quand tu vois ça, ça te fait quoi? Tu te dis quoi? Baza ba ingrat, bazo comprendre yote. Ya liboso yango. Yami balé. Les lo ba lubi na ke fali par A plus B, on peut te montrer que soko beti kuna le 28 février makile kotanga batu ba okufa. Qu'est-ce que tu peux faire en tant que leader? Merci beaucoup. On a deux questions. Non, question liboso tuninga tanga zo mona bandeko na ngai bazo le ba non akobeta te akosala boete. Mais je me dis peut-être ba bandeko na ngate. Je me dis peut-être baba ndeko nangate. Tiens, nan lelo moi bien anecdote mo mutu moi benga ngai singa no biso to comprendre que bato bato boya fallait bête en fait c'est des Nigériens qui sont derrière batwana bato bani ba boma artiste et musicien na musique Congo kufa pour atika place na Nigeria ba gagnera biso lelo. Je peux me dire aussi en fait bato bato ni ba boycotté nga tamu susu baba congolais té parce que nga na congolais so to lo baga à chaque fois oh tel pays o mabiso tel pays o boma congolais tel mboka bali ba bomba congolais ba o ba o ba olinga ba bomanga wana sigo baza ba congolais so baza ba congolais ngapi na congolais so ngana congolais bon ba congolais te so bon ba congolais so ngana congolais te o moni ke wana étranger te muta o menacinga so tali bien na ba tete ba tutu ba o menacinga ba bomanga est-ce que yogi étranger mo raza wana donc il a dit que toti ko kosela ba tu à chaque fois que bazo bomba ba congolais pas ba tu non ennemi ali bosu ya congolais ana congolais ça il faut porter c'est trip pour le bateau, la vérité. Congodialogue.com. Moutoumou, on a béni, bisinga fali, biso tous les fanatiques, on a béni. Tous les a béni, tous les musiques, on a fort, tant tous les musiques, on a eu, ils ont la biseau, pas souci. Oui, bien, on a béni, on a béni, on a stade à béni, plein à craquer. On a béni, on a béni, on a béni, même na Boutembo. On a petit Paris, si go, lelo. Bino, baba, grand journaliste. Botin, d'abattu, on a béni, lelo, bota, so, babar, tu es kangama. So, botin, di, lelo, on a béni, bota, so, babar, tu es béni, kangama. Et pour que na beni bota so boka musique a fallu ou ya artiste MC beta na beni en fait douana tuza ya lokuta même na beni musique e beta donc il a kisinin biso mutuneta sia kenda beni mutona kenda beni te jamais dans la société beni koleka mutwana mutwana na beni yemoko eska ba massacre to salama obiso to dénoncer mi colonie surtout jamais mutwana na poto na 8000 km na sim ordinateur ne a cause na société ya massacre to leka na beni koleka muto yemoko za na beni. Donc, en fait, il y a ici que les lobbies sont tous conscients de la situation de les Ganabéni. Moi, j'ai une fondation, qui est d'Arabato, ça, je suis allé au Congo sur le terrain. Donc, je suis allé à la parce que je suis manque à respect à la Ganabéni. Tu ne peux pas dire que nos musiques sont allées pour les Ganabéni, c'est un problème. Mais tant que ça marche, je suis allé à la marche, je suis allé à la guerre, je suis allé à la musique. Ozomona et puis mutazolo ba non Congo za na problème mutango za pembe alati veste ki toko marambutu penza lo kwa mutana ba santé ki toko marambutu so dona matanga ba tu na ba na attitude a bozo na ndefu colin cheve coli bandana si zo lo kwa ba grand prêtre Che Guevara ozomona yo za matanga za pembe otelio alati veste ozolo ba ke non musique ko beta te pona beni pro mezali mais so to che caméra cachée na ba nda kwa batu bazo bazo blinga ba boma biso po toyeka obeta musique o mona bango ba binaka ba vivra normalement pona respect a bato a beni il ne faut pas to zo sujet wana lokola cop ozo mona ba bako comme se ndie ba massacre zo leka na beni na est cop mbote na ngala bana Congo wa bino molobeli ya mboka Bishop Élisée na landi bande konanga na diaspora ponga pe na zana diaspora na landi bande konanga na Europe bazolobela mwana oyo Fali Poupa oyo azali traître national lokola Félix Tshilombo oyo azali traître national lokola Vital Kamerhe yo Fali ondimi na yo occupation rwandaise bande konayo ba congolais ba boyi musique ezonga po pays ezali sous occupation rwandaise mais yo lobi non okobeta musique ba tchaka tembe na peuple te mais yo tchie tembe na peuple congolais ondimi no makila ya Chebea oyetangaki ondimi no makila ya Arma Tungulu
on diminue yo makila ya ba Congo ya ba 10 millions de Congolais ba kufi pour na mukolo moko obeta concert après ozongi na Kinshasa. Oyo yo luki okozwa. Le salaire du péché c'est la mort. Bible lobi yango. Dieu ne laissera jamais impuni les coupables. Fali na lobaka makambo ya miziki te. Mais oche tembe na bandeko peuple congolais na diaspora. Ba peki sa miziki po peye zali sous occupation rwandaise. Yo telemeli bana ya Congo. Okomi na yo rwandais. Yebaka yango. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Yebaka yango. Très bientôt, mboka na biso ekosi kola mana occupation rwandaise. Okotika laka kobeta mizikite. Na moto azali ko soutenir yo bango nyonso na ba Marius soi-disant journaliste. Akotika la kosala mosala ya journalisme te. D'ailleurs, il n'est pas un journaliste. C'est vraiment déplorable. Bandeko nanga bozana na Paris, bozana Europe, o bazali ko encourager le mal. Et sengeli to dénoncer le mal. To yeba la raison pour laquelle bande konabino bazan na diaspora bazolo ba musique ko betate mais yo o défier tout un peuple o défier pas seulement les amis qui sont en la diaspora o défier peuple congolais ezali pasi pe mawa na bino bozan Europe bozozo ba mbongo na bino ya mutoki pondima concert problème ezate. Tout se paie ici-bas. Nyon se fout à maka awa. Plaisir il y a quelques heures. Bokoti, boyebi batuboni bakufi lelo na Beni. Boyebi batuboni bakufi lelo na Butembo. Yo Congolais, oza ko sepela na liwa moninga no Congolais. Eza pasi, eza li mawa. Komo na batuloko la Futi Casimiro, un Rwandais. Azako tchape commentaire, azako loba. Yoka kombo mutu Futi Casimiro, un Rwandais. Bazo ba kombo ya bandeko na biso ba Congolais. Ndeko nanga Congolais siko zali panza video oyo. Mboka na biso ezali sous occupation rwandaise. Bandeko nanga boza na Europe. Pona nini bo engager bandi bute. Pona nini bo beti masolo ya katite. Boyebi esika fali azo vanda. Na ba soi-disant maître que je veux pas citer les noms bazo ko soutenir ye bandibu bazali biloko ya moto ezali to le kan étape moko supérieure etika la histoire na mboka na diaspora pe na Congo mobimba ba mona pende ke oui soki moto achem ameki ambalo ya koleka alié pau aleki mbeka akatui eloko ya moto ya yango wana to lobi pe trop. Eze likambo ezali asiko ko lokalize sika ya zali. Boyebi sika ya zali. Be sika fali ya zali boyebi. Ba soi-disant maître o bazali ko soutenir ye boyebi bango. Bo lokalize bango sika bazali. Cotisation esalami. Bandibu bilamba ya milayi basilisili solo. Avant le 28 teyoki ke akoti na kati na na yoto bengi etoko. Azongi na Kinshasa ne toko. Ayaki ya kotambola, azongi ne toko. Po trop se trop, oye komi ko sakana. Na ba peyi islamiki me lisolo e se sila. Na ba peyi islamiki me fali azali susute. Po na nini ba biloko ya boye na mboka na biso Congo. Batu bazo kufa matin midi soir. Même na Kinshasa souffrance ezali. Me biso dungana zan Afrique du Sud. Je ne souffre pas. Dieu prend soin de moi, je suis serviteur de Dieu. Mais ezo salanga pasi. Koyoka lelo ndeko abengi, oyoki lelo kuna ezo leka na mboka boye, na Beni, na Butembo, makambo ezo koleka batu bazali ko kufa. E fali ozi odas moko satanique kamera kosio. Félix Tshilombo akosio, kamera tina jamais été ambianceur. Félix Tshilombo ozalaki sous larme, ozalaki moto ya ba concert na mikili na potote. Alors, vous croyez que, comme yo Félix, tu as échoué na première année na yo, alors ce qui fallait à Betty, n'est-ce que yo, c'est une réussite, mais c'est pas une réussite. Social, il y a Congo, ils en a pas si.
les gens souffrent. Félix, on sali une année na pouvoir budget yangwane longwe na 11 milliards et kiti na katikati. Otika la koke na mbujima ite. Kurana mai na mbujima yezate. Ba hôpital, ba centre médical, ba tu bazali ko souffrir. Ba nzela yezate na, na fief na yo na mbujima yi. Tala moninga na yo Moïse Katumbi chapu ndenga sali na katanga. Na 8 ans et 8 mois. Alta mazalaka gouverneur. Ezo salo ata sonite. Alors yo borolobi bozong sa musique. Problème ezate. Rendez-vous le 28. Rendez-vous le 28. Et kozala o bino bozo kanisate. Menaza kwa avertir bino. Ba, ba, yo Félix, na bande komusu ba luba, loko langa ba kasayen, ba tribaliste, bo s'associer. Na ba o ba bengi, ba Camerounais, ba Nigériens, ye ba rappe ba combattant na ba résistant, ba kozala na ba gilet jaune. Gilet jaune, président Macron a banga kabango. Gilet jaune na kozala vendredi le 28. Mokolwana, fali yo ko regrete. Mokolwana kozala sous une demozo kanisate. To leki ligne rouge. Oye koya eya. Po yo lingo la ksabatu koza mobali. O lingo la ksabatu ke yo kozong sa mi concert na miki na poto. Ti te trompe fali. Ozali ko se trompe fali. O yo luki, carrière musicale na yo esili. Kongwe, très bientôt, Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila akokima. Très bientôt, Félix Tshilombo akokima. Yope kende kova na Rwanda. Fali kende kovanda na Rwanda. Tika Congo kende kobete la Paul Kagame miziki. Kende kobete la batuti ba Rwanda tuti miziki. Mena Kinshasa te. Fali carrière musicale na yo esili. Okomi lokola evoloko. Okomi lokola jina wajina. Toko benga na yo na ville ya Kinshasa. Oko luke sika okende kovanda. Soki ngai homme de Dieu. Oto na telemi pona koloba, trop c'est trop. Na lobaka pona mboka. Leona yo koloba pe pona yo. Na ba Rwanda nyonso. Arrogance satanique. Arrogance diabolique. Conseil rebeta pourquoi? Le Congo est en deuil. Fali, osa sorcier. Osi la Sony. Ozo mona ndenge ki pede komisio. Ti es un pede. Tala ndenge baski si opino bo simbi e komisi bino. Eza mawa. Eza li pasi. Kongole, moninga na yo na lobi. Eza lokola lelo. Ovani na balabala lokola ma numero 10. Mariage no eza le, eza pe le 15. Oyo kike mdeko na yo, voisin no akufi. Don matanga na numero 15, na numero 12. Ok, noko tia feti. Me Kongo eza na pasi. Matin, midi, soir, mabatu bazali kokufa. Tozali toujours na continuité ya la Kabili. Félix Tshilombo, Azali, c'est un président ou Babengi Chiffon. Azali président ou Azali qui nommé. Félix ne dirige pas. Félix Batché na Joseph na Barwande. Alors toi, au komi na yo na ngambo Barwande, on dimi na yo occupation rwandaise fali. Oh, merci beaucoup. Tout se paie ici-bas. Ezali mbala na yo ya souka. Carrière musicale na yo esili lokola ya evoloko esila. Lokola ya jina bazo benge poète sans poésie. Alors yeba yango fali soko moni ngai Bishop Elize sentinelle ya Congo na koti makamboyo na moni arrogance na yo ezali socks et a sorcellerie bandoki na Congo ya so bapumbwaka na butute bandoki bakomi kosala makamu na moyi oyo fali azo sala e uzandoki oyo moto patron na yo akala Kofi Olomide tango bosala ka album soki frakata soki nini ba kombo na ngote apesa yo kindoki akotsa na kati na pedophilie abebisa yo dopo na yo makile olekisa papa bota yo fali olekisa mama bota yo pona musique alors soko yo kinde kwa kufi na Beni oyo kinde kwa kufi na Butembo oyo kinde nde kwa bande kwa kufi na Kinshasa ekolobela yo lokote lokola siège à IDPS, ezalaki ba panzaki yango, batu bakufi, moto ya bengi Blaise Mabanza, zoba moko ya Blaise Mabanza, donc na poto pe asala ke loka malunga na poto te, Blaise Mabanza osala rien, 40 ans na poto, ndaku na Kinshasa osomba te, soki oye ozova na lupangu na bino, okabwana na mwasi, soki plus de 4 femmes, lelo ozova na sika ya mwasi,
Blaise Mabanza na yebi yo très bien. Mais le conseil est bête. Mais non, conseil est bête. Te. Siège à IDPS, Joseph Kabila à Bomayango. Si militant à IDPS, Bakoufa. Basi Batikala, ba veuve, bana ba orphelin. Alors yo fali, ça ne te dit rien. Liwa ya Matungu, les eaux le belé le côté. Liwa ya pasteur Lukusa, les eaux le belé le côté. 8 ans ya prison, ya archibishop Coutinho Fernando, les eaux le belé le côté. Mais yeba yango fait. Ezali principe moko divin. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Il le moissonnera. Il le moissonnera. Nga na zalaka na kin na 2003, ti na 2010, na bundi avec mon papa danga archevêque Coutinho Fernando. Bakangiye, nga na sali repli stratégique, na zali en Afrique du Sud. Pour mieux sauter, il faut reculer. Mais yo fali, oh yo luki okobu kayango. Na ba soit disant ba maître, bozota ba titre mon côté. Bozo ta ba titre mon côté bazo benga bino ba maître maître ya nini bozo ta ba titre mon côté kaka maître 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 on peut moi na masina est-ce que na masina ambiance ezalaka ngaza kinoa ne a Kinshasa na Yolocide sur l'avenue Kimwenza alors bozo bozo lo baba biloko ezanga mutuna makolo me yebaka fali na ba ebaza ko encourager bino tango na bino ekoki tangu zifweni di badia kukumbana tangu ekoki sai enenea Joseph Azokima Félix Azokima Kamera Azokima Ruben Azokima fali kende ko vanda no na Rwanda obete la kaba Rwanda concert po concert wana pe ko beta te kende ko beta concert wana pe ko beta te kende obete la Kagame concert na Rwanda. Kende ko beta concert na Bukavu na nini na Burundi na Uganda. Pona nini ozuri ngo kuzangi sa bandeko na yo kimya. Oya loni aloni kimya azangi si baninga kimya. Yo na libota na yo bokozanga pe kimya. Fali bokozanga kimya na libota na yo. Olingi na yo occupation rwandaise. Okomi na suka. Na ba Blaise Mabanza o baza komela diamba na poto, ba Blaise Mabanza, asala kane eloko na poto te, ba nebele na mikili na poto eloko eza te, eza pasi. Ba misala ya ki sekirit, eza pasi. Me na ebisi yo fali, nazana minga ko ebisa yo te. Na ebisi yo kake konser wane kuzala te. Le 28, na boko lo ba avance po bozo ba makanisi mosusu. Boko kamwa pe boko sutuka. Na sengi na le king Kongo nde makambo o azo kartone na state na Etazini o partage video oyo na sengi na to lobe la vie papi gene o partage video oyo kongole nyon soza na souci ya mboka kongole nyon soza na bolingo ya mboka partage video oyo Fali Poupa akomi na ye Rwande. Fali Poupa andimi na ye occupation rwandaise. Lokola Félix Tshilombo andimi na ye occupation rwandaise. Lokola Kamere andimi na ye occupation rwandaise. Marius andimi na ye occupation rwandaise. Batiki Diamba ya Équateur bakomo mela Diamba ya Giseni. Alors problème ezate. Mais vie ezana ba principe. Vie ezali na ba loi. Oyo moto ako lona nde moto ako buka fali okomi na suka peuple babundisaka yango te peuple batelemelaka yango te me yo telemeli peuple yo bundisi peuple mbano na yo ezali okomi na suka nazo déclarer fin ya carrière musicale na yo okomi na suka osambwe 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 le 28 concert ezate courage na bande konanga ba combattant na ba résistant ngaza na Afrique du Sud je vous encourage concert ekobeta te boko risque pena ke nda kwane lali nda kwana bozo tika yobe kobeta musique ozo risque pena ke nda kwane lali pe yonde konanga congolais congolaise na mikina poto mi batela okenda poto ko luka mi batela
okenda poto koluka esengoni nokomona mukolo moko okende boye olie pau ole kimbeka okachwi okenda poto koluka ozana mwasi ozana bana ozapera bande konayo bola ndafalite alinga sacrifier bino bomoni batu bakufi kote a rond point ga ba plus de 50 personnes nana sacrifier bango Félix akanisi pouvoir eyaka na ba sacrifice ya kobomaka batu Joseph a initié ye Olivier Lembe ye wana zo lekisa babengi ba théâtre mboka nini soki président nani mis moto théâtre abeli fo mo sa président kende tala rendez-vous le 28 na Paris boko sambwa et puis bosili bosambwe odombo babin boke chwa yambo Naza de cœur avec vous. Ba soi-disant maître Boko Sambwa. Maître Obunda Wapi. La kisa biso sentir yo zwa. Na esikani ni yo zwa kayango. Boko Sambwa na ba Blaise Mabanza. Chomer na poto. Avant de kepa mwasi. Mwasi pas infidèle. Azo kosa kosa kayo Blaise Mabanza. Eza pasipe mawa. Bena Congo. Tangwe koki, miziki le 28 ezate. Nyo kalongo, okobeta te. Fali, okobeta te. Ezalaki wabino sentinelle ya RDC a partir de l'Afrique du Sud. Bishop Elize. Le 28, concert ezate. Merci, tokutani nambalasima. Merci. En tout cas, partout en France. Donc, ba Colombo, ka l'État, Bercy, ba si ba zuwa précaution, nyo sotou. J'ai pas besoin de Yarolo balo bébélé bélé, mais en tout cas, tout dans la ticket naïe, voilà. Dans la France, dans la besoin, il y a concert à se déplacer, aïa, jourouana, d'or, il y a un mégui, togo, le roi, bébé, bah, cotissier, bah, vandissier, tali, concert, on a souga, on a bimi. Congodialogue.com